BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Kola la kola muka makambo bota kaka na internet. Donc chaque jour tu as un dossier à Sika. Et nous avons habité internet. Merci beaucoup d'être connecté. Vous informer sur notre souci majeur. 100% analyse. Tolobi anytime news ezali na communauté congolaise toye la bino to informer bino. Manike de John bomoni déjà na titre wana Manike nazoti la bino audio oyo Manike azo expliquer que Babi Ndombe abimana mwasi ya Weranson na okana no kilo pona koloba likambo wana mais toyebite vérité ce qui est sa vérité ou est ça lokuta parce que makambo est la raboué dernièrement Manike a biso likambo fali abimana Cindy bomona kisuka nango bakanga kiena kokanga mais abangite lelo po fali kisa babindo baleki alobi fali pupa atambola na mutuka na ye Manike tellement pas à muto fali aye ko défendre bandeko en tout cas internet à Congo et l'équipe makambo en tout cas sans plus tarder bon landana audio à Manike et puis erto zonga ils a po tout ça a commentaire na bison de to misala ko sala c'est parti fallait me la maille fallait me la drogue on a bien babi na très bien faut qu'on wengo ya ke pas na ngoli ya fufu na makina ngoli ya fufu e binda kuna to ebani très bien je vais frapper là où ça va faire très mal. Oh avant samba pour na fali à za grand samba pour na carrière on est fouta olala moi c'est mukolo olala moi c'est abatu ya mukolo ka moi na simsa touche à mouchoir car autant position là na yo pangu c'est abizo mon soir qui no pesa mobani nanga tant que pesa mobani bien débarrassé baby bien si non bêta de solution check pour non bêta sur ensemble sur mec je vais frapper là ça va faire très mal. Babi tango finga ke fala ta mwana mutu ko botango yo bando ya ko senga fufu na simake na ndako nanga Babi Ndombe mais oui ko senga fufu Manike na makina ndako nanga 1996 atangele na ani yo ba tutu balia pa na ya yanga na zaka fi o batikela héritage na âge à 16 ans fils ko ya vitesse na fréquenta ba mission na fréquenta ba mokolo a pombo na fréquenta ba ministre na fréquenta ba Jean-Claude Nwemba na fréquenta Motutu parce que je parlais bien le français à cette époque là moi na so ba français c'est qu'à grande. Parce que français est un des luxe. Na uta rapport donc non mutu so moninga fali nganga kaka. Faire aller likaya buso na to. Ali akwanga na dendo na sachet ku ba chape na sanité to me dit diamba leki. Yé aya ko senga. Aya na maki bana bakoti maki so koti maki na manot na ITC bumbu na koti maki ta na so examen ta ban to ko na koti si bana ekon na biso maki na ndaku nanga. OK. Yé ayo senga fufu ali ya babi obo sanité. Babi Ndombe ya mukolo ya mbala moko pete ya mimba leto bando ya na makina nga kolia ko senga fufu nzala na pantalon bando la tatia on a Babi Ndombe siko mais abike soki bomeki aroya azana makamba koloba azana eloko ya koloba te soka meki to koniata là où ça va faire très mal asengi na fali abenda bambwa na e matoi ayenda benda mamatoi parce que je vais frapper là où ça va faire très mal. La Charlie Marez a mbote ebele moi c'est bien tika na héritage ebele. Oh. Nazwa kaka moko ya. Na je vais na ko beta place ko soit muyote ko soit famille mobimba. Ah yo so ma famille na terrain nanga. Yeba ke na oni ta place et soit. Ah chérie ya. Yaka tombela bankuyu ko. Yaka tombela ba bombe. Babi Ndombe amela bloko wana te amela kayu Babi Ndombe amela kayu a flashaka ba boya ngasko na biya ya tombela ya to flasher sika okota na terrain on obeta place et choix Manike ya tombela parce que na ça na ba vidéo pla kuna et pas quoi betelo kakana o ya to soma ba gram tombela sika biloko zokota pona obeta place et choix ngana obeto place so ba jel shoba ebiote njora ebiote ngana ebio bien na obeta na ba yaya ba
pexote babenga bayano babenga ngai. Allo de John, yo petit na biso. Okoso la bongo de ngabina tcheli na se. Mais awa yo bandeli. Ngapena o bandela. Bien yebi belé surtout pour la fali. Ayebi mais qui les sous ya rouya. Ayebi eloko te no soso besa mensonge fallait abeta na quartier ta beta ngenge ta weba. Mutu kaliboso fali pour patamba nango na vie ezalaka ya babindo mais wana nde babi expliquer. Asomba ngona aneni. Asomba ngona aneni parce que ti ba 2000 banda otelengana. Asomba ngona aneni. Asomba ngona aneni parce que kibina ko banda sa succès makasi. Ya somba to ko ba selende ba ko lo babango te ya za kamada fali. Abi bakola place mona fali na sikine hein? Bakola na sikine place moko wapi? Abi na sikine yeso na venir. Bango banda kota mai. Bango banda na banda na mai place ndako za $80,000 biso banda na kolo. Bango banda na mai. Fali za mona sikine. Ya kola na fali wapi? Fali ne fréquentait pas les gens. Fali banda fréquenter bana kitambo bana banda te ya kola na fali wapi? Botika ko baba mensonge. Yaya na ko bete sike so na beta maman na beta papa. Na beta ba yaya. On va prévenir yo. Ceux qui continuent et loko yo sala o mona ngoje na obimisa na nengo flashaka na oloba. Na obia na ba vidéo. Donc ngana yo to aba ndoki to loka kalo batira kindoki na oponga na bat ngaku basi ba batanda kindoki na baba. Na loka na moi. Yo loka na nkuku. Ina bimisa na kwasa. Pourtant na bimisa na kwasa to bibo bimasinga na biso yo mokote na bimisa singa. Basi belé. Fallait me la planter, fallait me la maille. Le bébé là. Fallait me la. Fallait me la maille, fallait me la drogue. On a bien bien babi. Na bien très bien, très bien. Faut que tu wengo ya ke pa na ngoli ya fufu, na makina ngoli ya fufu e binda kuna to e bani très bien. Je vais frapper là où ça va faire très mal. Avant samba pour na fali à za grand samba pour na carrière on est fouta. Oh là là moi c'est mon colo. Olala mwasi ya batu ya mukolo ka mwasi na simsa otusha mushwa ka otango position la na yo pangu si abizo mushwa ko kino pesa mobani nanga tango ko pesa mobani bien de baraté baby viesi na obeta di solution check pour na obeta si on semble so meki je vais frapper là ça va faire très mal babi tango finga ke fala ta mwana mutu ko tango yo bando ya ko senga fufu na simake na ndaku nanga babi ndombe mais oui ko senga fufu manike fufu na makina ndaku nanga 1996 Atangele na ani. Yo ba tu balia pa na. Ya yanga na zaka fi o batikela héritage na âge à 16 ans. Fils ko ya vitesse na fréquenta ba mission na fréquenta ba mokolo a pombo na fréquenta ba ministre na fréquenta ba Jean-Claude Ngwemba na fréquenta Motutu parce que je parlais bien le français à cette époque là moi na so ba français c'est qu'à grande. Parce que français est on ezaki luxe. Na uta rapport donc non mutu so moninga fa linganga kaka. Faire aller likaya buso na to. Alia kwanga na dendo na sachet ku ba chape na sanité to me dit bien ba leki. Yé aya ko senga. Aya na maki bana bakoti maki so koti maki na manot na ITC bumbu na koti maki ta na so examen ta ban to ko na koti si bana école na biso maki na ndaku nanga. OK. Yé ayo senga fufu alia babi obo sanité. Babi ndombe. Ya mukolo ya mbala moko pete ya mimba leto bando ya na maki nanga ko lia. Ko senga fufu nzala. Na pantalon bando la tatia. On a babindom. Siko. Mais abige soki bomeki aroya azana maramba koloba. Azana eloko ya koloba te soka meki to koniata là où ça va faire très mal. Asengi na fali abenda bambwa na e matoi. Ayenda benda mamatoi parce que je vais frapper là où ça va faire très mal. Na pesi ya Charlie Mareza mbote ebele moi c'est bien tika na héritage ebele. Oh. Nazwaka kamoko Yaya. Na je vais na ko beta place ko soit muyote ko soit famille mobimba. Ah yo so me ma famille na terrain nanga. Yeba ke na oni ta place et soit. Ah chez Yaya. Yaka tombela bankuyu ko. Yaka tombela ba bombe. Yaka tombela ba bia. Babindo mamela bloko wana te. Amela kayu. Babindo me. Amela kayu a flashaka. Ba boya ngasko na bia ya tombela ya to flasher. Si quand on compte na terrain on en beta place et soit. Manike. Ya to mela. Parce que na ça derrière na ba vidéo pla kuna et pas quoi na betelo ka kana o. Ya to soma ba gram to mela. Sika biloko zo kota pona beta place et soit. Ngana beta place et soit ba j'ai cho ba ebioté. Njora ebioté, ngana ebio bien. Na beta na ba yaya. Ba
pexote babenga bayano babenga ngai allo de John yo petit na biso okosola bongo te ngabi na tieli na se mais awa yo bandeli ngape na bandela bien yebi belé surtout pour la fali ayebi boy mais qui les sous ya rouya ayebi eloko te no soso besa mensonge fali abeta na quartier tabeta ngenge ta weba mutuka liboso fali pour patamba nango na vie ezalaka ya babindo wana nde babi expliquer asomba ngona aneni asomba ngona aneni parce que ti ba 2000 banda otelengana asomba ngona aneni asomba ngona aneni parce que kibina ko banda sa succès makasi ya somba to ko ba selende ba ko lo bango te ya za kamada fali abi bakola place mona fali na sikine bakola na sikine place moko wapi abi na sikine yeso na venir bango bavanda kota mai bango bavanda na bandani na mai place ndako za $80,000 biso bavanda na kolo bango bavanda na mai fali aza mwana sikine ya kola na fali wapi fali ne fréquentait pas les gens fali bana fréquenter bana kitambo bana bandali te ya kola na fali wapi botika ko baba mensonge yaya na ko bete sike so na beta mama na beta papa na beta ba yaya so na prévenir yo so que continue eloko yo sala o mona ngoje na obimisa na nengo flashaka na oloba na obia na ba video donc ngana yo to aba ndoki to loka kalo batira kindoki na oponga na bat ngaku basi ba batanda kindoki na baba na loka na moi yo loka na nkuku ina bimisa na kwasa Pourtant, on a besoin de passer au bibo bima singa, on a besoin de monter dans bima singa. Oh, bah c'est belé. Fallait me la planter, fallait me la maille. Le bébé là. Fallait me la. Et voilà, j'espère que Boyoki, n'a pas non audio n'a répété en gros, Boyoka comme ça, n'a me campé que tu as commentaire, non ça l'émission Mobimba lobby. En tout cas, ça fait mal, hein, ça fait mal. Ko baby saka réputation mutu moro boy. Enfin tiko le kina te fo baby si réputation mutu. O lobi le cambo peut-être ça vérité. Le cambo yo oyebi bien que mutu azolo baby ebi très bien que le cambo o non lobeza le kuta. Mais on sale encore pour no baby sa réputation mutu. Eza mabe makasi. Yango batu mususu moni bakuta na ba problème pour na nini mutu moko alalela kayo tomber na se. Alelaka na kombo na yo moto mambo salanga tala niveau emilia ngai meto okuta na ye un jour mambo ngo za bongo manike bomoni bien na vidéo oyo aye donc ye aya ko défendre Fally Ipupa to moni ba série mo le kaka abando finga Fally Ipupa bango na bakisi njora ba longwa ba kende pa hérité akenda soke pa nani mais lelo bazo continuer ka ko finga na kombo Fally Ipupa ça fait mal. Moi si oya zotanga ya mukolo wana azotanga ni moi si ya Weranson ke babindo mbemana moi si ya mukolo moi alobi ke non wana eza code azo utiliser moi si ya mukolo abebi sa carrière na yo yango na ebite yango pe ba musicien on tomata to kita babindo mbango akenda wapi tomata to kita ma mpe maniga zoloba abebi sa carrière na yo akenda wapi siko po ba tchaoka il faut yaka na kombo Fally Poba Tchaoka. Est-ce que c'est important? Est-ce que c'est important pour aux succès? Poba Tchaoka, il faut tant qu'on Fally Ipupa. En tout cas, na comprendre que Fally a na gaz. Franchement, on a comprendre. Fally Ipupa a vraiment na gaz. Donc babindombe, aye, a caché Fally. Oh, on a mususu ce qui nani comme nani. Donc presque ba musicien nyonso. Donc il faut qu'on s'attaquer na Fally pour bacha bangoka. Moko lobby eza babindo malobi que non a déficit mutuka. Et mususu abima ki wana nani na bosen ba kombo na bango. Donc à comprendre que Fally Ipupa na minito azo leader. Pour na oza leader. Franchement on a comprendre que Fally Ipupa azo au top. Oui. Et c'était qu'à l'équipe de musiciens, mais na minute on a succès na makambu na vitesse à croisière Fally Ipupa l'équipe. Mais ce n'est pas encourageant comme on a que non maman mukolo boy maniké a finga pour na Fally Ipupa ça fait mal. Franchement eso ça la pas si makasi parce que aza maman aza mukolo aza na bana. Mais d'après, à mon angle, ça les logo mon côté. Makambo et les pas sindi les cœurs. Bakangi ça y est,
akotaka après quelque temps ayako leka asengi balimbisa Cynthia limbisa. Mais te omona makambo ezongi. Est-ce que nani yango akolinga ki babebisa personnalité ya mwasi na comme Weranson aza musicien munene na mboka na biso. Nani yango akolinga ki babebisa la mwasi na réputation que abimana babindombe. Ça fait mal et ça la passe. Mais yemoko ebindenga o payer ba conséquences hein. Parce que era finga wana bien era zoloba malgré tangi kombote. Era zoloba wana ayebi que j'ai de gens au atalelo bakanginga. Bon bimisanga. Donc batu wana pende bazo encourager que ata so asali mabe. Bata bakanginga na robima. Ça fait très mal. Quelque part eza mambo soni. Mais tellement eza copie ya batu balie la rango mbongo. Biso to ane loko sala te. Biso to yaka to sel banaliste to cheba commentaire ya mabe oyo. Il faut to condamner bien, il faut to zongisa moto na raison. On le fait. Mais na normal boy. Ça fait très mal. Et ça la passe. Babindo me anape déjà bo sili na bino. Bo luka ba délivrance ba vie na bino. Donc pour obima, il faut tanga kombo fali. Est-ce que fali poupa ndenge azawana? Aza na passé na ye oui. Okozo kabela ki ye mutuka, okozo sombela ki ye lamba. Et oui, c'est le OPA, c'est le mon épée c'est le waya ki alobi. Okoza okabeli lamba, osombele sokinini. Mais sokaza kana étoile a okende ka role ko na minute yo tangela fali atambola na mutuka na fali akosombelo mutuka ti. Fali akosombelo mutuka dans le vide kaka bobo soli na mutute et lo moko te obandika mbala moko. Donc maman musique on ça vraiment compliqué mais ngelo wesalinga pasi. Nenge batangi kombo Mampata. Mampata aza maman oyo aza modèle. Aza maman oyo couple oyo aza modèle na ba musicien profane. Weranson yango nando lo toujours wana tozota la télé-réalité. Ya Weranson na mwasi na ye bo beta histoire na bango nde babandaka comment est-ce que Mampata bate la libala na ye alambe la rabando. Bon ça ba réalité na bango quoi. Ngana nzolipsi moto sakini na bi Weranson aza parmi musiciens où il a fandi sa couple na ye. Donc couple na bango est vraiment modèle par rapport ya batu mususu ba couple mususu. Na ibisa vraiment likambwana. En tout cas le loka ka boto monaka mutu moko abimi boy pour naka sentiment abeb sa réputation. Vaut mieux la réputation que le parfum de bonne odeur hein? Vaut mieux la réputation. Towele la mingi réputation na biso. Pour bato musu ba teka réputation hein, à s'en foudre na ye oyekoya eya nango, mais c'est pas tout le monde. Donc il faut faire attention. Toroya nango zonga pour na sala sou émission so na sala ka flash et puis noroya pour na solo là vraiment les solo oyo. Et ça vraiment très important. En tout cas, na lingi bino mingi, pas abonné à Bibi Chumbobo officiel. Je vous retrouve next time hein, na numéro mususu. Merci beaucoup et bye bye.